Nga bakutu ngambe natalamaka basan o nga tata nga nayesaka bango, nakokeluka nganga te, nakokeluka quartier te, nazwa nakoma bima na nganga na quartier mpo nazwa na quartier. Aloba tika nganga kutu akoma quartier, kutu akoma niveau paso ya motu libumu, paso ya spectacle. Omoni nga ata bamatière na bango na bano, nazwi susu mama na matière ya moko me naokana ezoka yebika Bellevie. Ah, Nzambe, ah. Merci beaucoup, Bianga Nzanga. Émission esili nango, mpesa bambote. Ah, bamatière na bino eza ntango banozwa quartier, bokeni na Njili kuna na botika so boyepa Bellevie. Ngano aza boye, nazwaka bainformation ya bino na source. Père na biso wana kufa, mamata miniature. Naoloba na yo, nazoyebisa yo place moko olobi ya bien. Soki actualité ekoti, so esengi bafinga, baofinga vraiment. Est ce que bino na ndako bozwaka temps ya kolanda baémission na bango bien te? Borépondre nga, est ce que bozwaka temps? Moto azokana soki actualité ekoti, akotémoigne malamu te, maokana soki ya kofinga, ya finga Bellevie. Bellevie asala nini? Boyebisanga, Bellevie asala nini? Bellevie aboma nani? Mpo mutu lokola mwasi oyo esanse asuka mboka, alobaka soki actualité ekoti, mutu moko ata aza na monopole ya kotelemela bango mpona koma Bellevie. Est-ce biso soki actualité mo ekoti mpona mama Sila Bisalu, natanga makombo ya mama Sila Bisalu, yaya, peut-être ya mosusu mpona loba ngo, nakoki kotia na basobriquet, nakokende yango so na bandenge nini, so ndeni, mais kokota na profondeur boya na opesa ngo, naotala nonga bite esila icone, elle pèse. Nakokoma ti na baniveau wana te, bango bakomaka. Ozomona yango, omoni eza, ça dépend baéducation. Omoni mama mwasi oyo aza akutani na mobali oyo na nkoi, azwi, ake na oyo ya turbo, ake na ye, ake na oyo ya tembo, azocalculer nombre ya bana kobota te, aoyeba te, manquement éducation. Sinon manquement France, faut comprendre que Fally ndenge aza bongo, aza nyonso ya RDC. Alongola Macron, tala valeur ya président ya France, Fally amelisa ye Castel na Bandal, yaya. Siko moto abongo vraiment, Nana Ketchup, oposte esila e mare, oza wamuta basentiment mabe. Komona lokola mutu moko kuna alobi mutu moko ta kointerdire bango batanga nkombo ya mama. Bongo lelo nayebi te, bazelaka ma Bellevue, amona Bellevue mutakala, bazwaka mutakala ya Bellevue, batiango na TV. Mais boyebaka ka nde bosatangaka nango, mutakala Bellevue ebimi na TV, oui, boyeba Bellevue olia te. Topesi exemple te, yaya, topesi exemple, totalisi, totalisaka point sur point. Ozomona bango mpe bapublier bango, basatandaka te ke jour bakopublier bango. Ozomona, alobi te ke mama ya biso Bellevue aza moto ya bagenre wana te. Topesi exemple, lelo mpe kozala miso azalaki na ndako ne, bavandi na bango na papa, bavandi, atosala na biso video moko bo basali video moko batelefone, bayibaka telefone, telefone ebungaka. Bato ya miteya mabe mpe bazalaka bongo na kotika mpe telefone, trop confiance, azwi telefone. Ozomona, mais boyeba Bellevue akonda te, Bellevue olia, Bellevue olata kaka kitoko, Bellevue akoma lisusu makasi. Nga na okondane kaka maanana, nga na okondane kaka maanana. Samigra obi Fally aza cher, naoyebi so Fally aza cher moko. Naoloba na yo, omoni lelo mokolo président Fally Ipupa oza te na mboka na biso awa, place kocomprendre valeur ya Fally, et puis place nana acomprendre ke nazalaki na kingo, mais naza ngai mayaka neti na art. Mama nana asali, aza vraiment na kingo, maza na mayaka te. Te, ngai naoloba likambo ya solo. Samigra, yo finga mobali, mobali papa bana nga, apesanga bana, yo vanda na kiti otraite pede. Et puis ngai nazwi mutu moko boye mpo naza soki soi-disant soki fani, soki ndenge nini, na poste après avoir bato no bafinga mobali na nga pede. Ah non, osala yango te, osala yango te. Ozomona biso ezalaki ata bamètre 90. Yaya, nga nazalaki na koloba no fan ya Wenge, nga mbula ezobeta ko na zamba, kiti na motu, Werrason nga otuna nga Bianca ozopola prese na mungwa te na osila te bapede baa bato bakovanda kiti te mpo boadorer Nana. Nde eloko naloba mpa mama Nana, mama Nana asalaki sentiment. Oui, mama Nana asali sentiment mpona logique des choses boye. Deux personnes baza kote wana, place ye apostaki, bafinga mobali na ye pede, bakumisaka papa Herve. Ozomona sikoyo, soki ovandi, otandi, ovandi ma yongo ma mama Nana, ovandi, obandi kolandela bato wana, babanda nanu. Mpo na ngai, Nana na ngai nayesa bango, nga bi ok, na opose bino, na osala bino bakonta deux personnes na bino wana, bafinga mpe nanu mutu wana nani. Autant bafinga Fally Ipupa, bafinga mpo na papa Herve. Sikoyo mpo Nana pose sila, il faut sikoyo Nana apesa bango mpe condition nde bofinga mobali na nga pede, bobanda ofinga Ferre Gola mokuse, bobanda ofinga Ferre Gola aza échec, bobanda ofinga bongo. Mama Nana ndenge asa bongo, soki asalaki yango mpo a nini, apesa Peshanga motema mpasi, amikosi ye moko. Mama Mopeka azalaka fan na ye, mais Singabi nanga valeur ya mwasi yango te. Ah, Belvi vanda, awumela yaya. Motu soki afingi Belvi, nga na oya mpe place Belvi afandaka, yebi ke mwana nalinganga ya solo, ya so mpona mbongo ya na okende Samigra, so ezalika mpona mbongo na okende, mpo soki nasengi ya opesa nga. Mais tellement nalakisaki ke mama naya pembeni na mbongo te, nabenga mare te, me apesanga boye te. Nalobi teke ngai nabonga, nakosenga te, aza mama na ngai. So naa nango te, nakomi make na tuta mama na ngai, fo basala opération ya misu. Samida, bino boyebi, me naoluka mpe mbongo, me nakoki kaka te ke nabengaka alo mare boye na mama bobo na bobo na te. Nayebi eza na moment nini nakoya nabeta porte epa na ye. Ozomona, mais soki ezali kaka ke nalobela Belvi mpo na mbongo, Samigra te, akanga saki na ye. Mpo na nga, nayeba nalingaki na vrai na motema moko. Mwasi aosala makambo ezomonana na miso ya bato, tokowana orapela asu te. Ekoma ata famille bote eboyinga, na otikala ka Belva makila. Yaya na ya Belva lukanga te, Belva lukanga te. Natala kaka produit moko boye, natala mwasi moko boye. Nga Belva apesanga conseil, ata kutu sentiment kutu aya famille libota te. Na bamatanga, si je me trompe, ezalaki matanga mama Mindondo to matanga moko boye. Talaka depuis mazo Mindondo akufa, atalisa ngai abi mwasi alobaka bêtise na TV te, sa kutu lelo nakozwa ata famille libota. Sikoyo navandaka na eloko wana motu, donc nazalaki so namoni yemba moko, message wana ezongelinga. Soki namoni yemba moko, message wana ezongelinga. Sikoyo navanda, natala boye, nayokisa famille na nga soni. Grand frère na nga poto ezalaki ye mo, soki avandi, aza pasteur na poto, ya plein de gens oyo baorapelaka ye ozoteya biso. Mais tala petite sœur no, makambo alobaka na TV. Tala degré nayokisa ye famille soni, tala. Voilà, mbote na bayebanso bazoluka ya kolanda biso esika nyonso ezwami bino. Matondo mingi kozalaka bayi te na etando ke na bino, tokotaka, tosekaka permission mpe me bolandaka biso en tout cas. L'actualité nous oblige à faire des analyses. Etuluku ya bato oyo botala biso, bos'abonner massivement, bolike, bocommenter, bopartager. Yango nde esala force na biso, esala force ya bachaîne na biso. En tout cas, famille libota, oye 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 oye! Un avec Samira Aba, la Cléopâtre de la presse. Tosala toujours mosala parce que l'actualité nous oblige à faire des analyses. Bango baofinga, bango baoloba, différence ezali ya mai na mafuta. Tokende yango kaka na recadrage etosi vraiment. En tout cas, un grand merci à mon boss Ige Tingi depuis États-Unis et pourquoi pas aussi à notre patrimoine, Maman Belgique Kondi, Maman Fortune, Maman Congo, Maman Koma Koma, aokomela biso bafilm oyo ekotikalaka de génération en génération. Moto akomi 32 films 2023, lokwa moto alongola ngo te, 2023 de eleki. Donc Mama Belvi Kondi aza toujours molongi, alekaka bango na écriture parce que yakomaka, bango kuna bakomaka te. E bameilleur mpe na ngai na 00243, koda mboka ya Willi Musheni, pourquoi pas Olivier Songa Ntila na kati ya Windoko, ya Ema Baka, je te salue depuis Milan. Ya Ema oyokana te, silence eleki makasi. E nabosani te lisusu ya Roki Baransi Basansi, mon avocat de structure, maître Christian Basansi. Lelo naza na Biaka Zanga, tomeka mpe kosolola. Atuka biso famille libota tofingaka te, toya na recadrage mpona korecadrer oyo bayaka koinsulter bato, oyo baya na baanalyse moko ya banalité, oyo baya na analyse moko ya kobebisa théâtre. Yango biso famille libota, bacommunicateur, bacommunicatrice ya Mama Belvi Konti, toya na recadrage. En tout cas, Daju, soki oza liloba moko na ngai, fungolela ngai cha na ngai. Biaka Zanga, bonne année, meilleur vœu, meilleur vœu, mobu ya sika. Voilà, liboso mpe nayamba yo, bafeti elekaki ndenge nini? Naomonaka kitoko kitoko, donc naturellement belle. Vraiment, merci beaucoup à toi, Samika Amba. Vraiment, nga mpe ba liboso, en tout cas bamerveille na yo mpe bamerveille na libota mobimba. En tout cas, na ye moko poutine de l'écriture, Mama Bellevie, en tout cas bon retour na mboka na yo, esika wapi motolu bakunda na mboka bakoko. Donc en tout cas baséjour no kitoko vraiment. Merci à toi Dongolesa, mama na Dongolesa Nzamba Versas, et pourquoi pas Odette Lesa, mama na Lesline, Nadine Kialuta, Ifi Lesa, motema ya papi, Irene Kialuta, motema Richard. Merci à toi, Patricia Branco, et agence eza moko, Adage Lubanza de Turquie, Lwanda Lwanda, Turquie Turquie, Paris epai wapi Rose Mengi aza wana vraiment. Okiam Edouard, merci à le roi célèbre Christian Ngoma, et pourquoi pas Fabi Force Tranquille, boss aza moko, Okiam Edouard. Vraiment, Fondation Gilutango, Samiga Amba, mpe baquestion ya yo, biyano ya ngai vraiment. Baquestion ya ngai, biyano ezali ya yo. Tosala nanu bilan ya Maman Belvi Konzi apa tokota nano na bafilm. Bilan na ye ya 2023 ezalaki positif to négatif? Ya nga na oloba ezalaki positif par rapport que kokoma eza facile te. Eza d'abord likambo ya motu, je m'excuse, na bandako motu azozwa temps à chaque fois ya okomaka. Yaya, lelo bakoma oyo babelve abimi kunki mpo aza aire nyonso tu boye. Moi, je croyais ke bakoki oloba ve Silas abimi kunki mpona likambo oloba. Toujours babwakaka bafleur epa Belvi. Omoni motu asalaka makambo ya kitoko, toujours bolamu wana, ata olingi etufa yango, oloba ngo na ndenge mabe, Nzambe akofongola monoko, toujours okoloba ngo malamu. Nani Nzambe alobi balakela bino mabe, epa na nga Nzambe malédiction balakeli bino, epa na nga Nzambe na ntango ya bénédiction. Lokola Bellevie, yaya, moto azwi ntango kokoma pendant janvier à décembre, tozalaka na 365 jours. Moto akwandi okoma banda janvier ti décembre, mpe asali babiloko ezomonana na miso ya bato. Samigra, yokanisi ti basenga, bazosenga ba troisième saison ya éducation. Soki éducation ezalaki inaperçu, baosenga troisième éducation te. Soki comment, deuxième saison oyo toti olekisa, oyo ezalaki ya nini, ya temps de la fin, baosenga yango te. Bato baosenga yango, basengi yango mpona sentiment emati Bellevue te, ke po Bellevue sentiment emati, non, parce que bato badécouvrir, bato bazwi ya quelque chose ya bien na kati yango, basengi yango. Soki toke lelo na baeglise ebele, oyebi, na baeglise ebele, mpo bateya bato repentance ekoma mpasi. Beaucoup plus na baeglise bakoma oteya bato prospérité. Mais so ote pa pasteur Amigo Ledi ya Amanda Chante, na pesi mbote, ye aza na mateya mosusu te, toujours ya teyaka sur repentance. Ozomona, soki oke pa pasteur Dimitri, okuta me mateya oye pa papa na biso Jean Paul Kanguvu, Cité Betel, okuta toujours me mateya. Ozomona baBellevue wana baza lokola bato moko bazotalisa biso comment okoki kovivre na société, comment kozala na famille, comment kozala na entourage, comment kozala na bato ya libanda. Yango omoni na janvier abandi so makambo ya kitoko. Yango omoni première épisode, première film na biso euta koleka. Tala film na biso wana, ndenge ebandi na ndenge esuki. Lelo toza na nini, na suprématie. Tala sikoyo motu oyo modèle azodécortiquer bafilms, bahistoire na ye. Ah non, Sami Grabel aza motu moko boye alokwa telefone. Donc il faut kanga yango maboye mpo operdre nini, okweyisa yango to perdre yango te. Okoza place moko bakulu, ozoluka obi telefone yango eza ya cher, nakotya yango na kati ya nzoto lokwa Bellevue. Ozomona polio, soki Bellevue aza te, Sami Gra, nazoyebisa yo, théâtre na biso c'est fini. Nazoyebisa yo, soki lelo Bellevue aza te, Nzambe ase décide abike te, mwana ngai yaka po Bellevue ma ndenge aza bo akufa liwa moto ya mokili te, akufa liwa accident te, Bellevue akufa liwa poison te. Tala nyonso tu baotia ya Bellevue na poison. Samigra, Nzambe alola atémoin, naoloba ngo, nalongoli casquette na ngai ya Bianca, sikoyo nazwi oyo naza na sa makolo ya Nzambe. Baotiela Bellevue poison, yaya, naoyebi so baotiela Bellevue poison, edenda calcul tu baosala. Bellevue aza motu mwa Nzambe ayebisi Bellevue lelo eza jour noyaka. Sikoyo nano eza bongo aussi longtemps Nzambe ayebi ke aza na baprojet malamu mpa mwana mwasi wana, aopermettre te mokili banuire ye. Yaya, moto abandaki kofinga 2015, bafingaka ye jusqu'à présent, baofinga ye kaka. Nzambe ana obatela ye, Nzambe apasteur de la foi abundela ye mpona kotalisa na bato ke oui, namona onde azalaka kuna. Ozomona yango nani si d'ailleurs pasteur de la foi apekisa bato akendaka te. Akendaka te. Ozomona, so kotala moto oyo aza toujours na sa makolo ya Nzambe, bacamarade na ye, tala loka papa ya biso José Nzita, nde moto ya mama ya biso Belva azalaka, mama ya biso Lor Mbongo, nde bato oyo Belva azalaka na bango. Belva akangamaka te, akangama na bato moko bobo na bono, ye akenda pa bamikolo, moto ka mama Top nde camarade ya Belvi. Ozomona mpona nini aza na un plus oyo akozwa epa bamama wana. Ayebi ke na loso nafandi boye, mama na biso Pembele nde Belvi azalaka na ye. Wato omona ye maa Pembele, bato osala opération, ah moto akende se Bellevue, yaya, moto abonga to yo combattre ye, Nzambe aopermettre yango te. Omoni ke balobaka toujours, baoloba mabe ya Bellevue, mais na matoi ya bato emonanaka malamu. Bellevue akaba na ignorance, oui, tondimaka ba na ignorance, mais bana wana ya ofeli na bofelino, Bellevue akendaka, bana na bayebi te akaba na ignorance. Bana na bayebi akabaka na vantard te. Bana na bayebi ke mama oyo nde azosunga biso. Si bana na bayebi eza bongo, azwa 10 pièces ya super, alatango ye moko te. Biso tu tozala, bakamera ezala wana, bamama bayaka na bana baveuve wana, pièce moko moko ya super mpe ya ba $100 te. Sikoyo moto abongo, yo oloba asalaka na vantard. Ozomona, tellement biso toyebi valeur ya Bellevue wana, tocomprendre qui est Bellevue, toyebi eloko nini Bellevue aza nango ya malamu mpona Samigra. Nga nde bato balobaka: est ce que Bellevue anga abengaka bino? Est ce que moi, je m'en fous. Nga nayaka Bellevue ya mbongo te. Soki ezalaka mpona mbongo, na tiki, yaya, ina yo noye na intérêt ndeni. Anniversaire na ngai, nabenga ye mokolo ya liboso, nakomelaka mama anniversaire na ngai, abi na nga ça va. Bongo ya na obenga ye, ekoki mpe na ye mpe abenga, asepelisi ngai ndenge mama nyonso asepesaka mwana na ye. Mpo lelo soki nazwi likambo boye, nasengi aide, namoni apesi nga te, nde epesi nga mampala kolongwa. Et puis na ye navandi na TV na bando finga moto abongo yaya mbongo nde naliekanga na kingo na vie. Il faut être reconnaissant ou reconnaissante. Ata moto apesi yo papier mouchoir, Samigra. Ya des fois nayaka mpe naa na nzala, Sami kobimisi mbongo nyonso biloko na lie, ozomona siko osali yango te mpo ose faire voir que Bianca aza nango te, ngai nde naza nango te. Osali yango mpo ebike ndeko na nga aza nango te, yango nasomi biloko tolia. Siko bango Belvi, na moment bango bazalaki nango te, Belvi asungi bino. Pourquoi boko reconnaître valeur ya motu wana te? Belvi aketala papa na biso Vie de Loin, papa na biso Sudiete afilme, il faut bofinga Belvi. Ah, Belvi aza kilo, ayaya, Belvi aza kilo. Bilan ya maman Belvi Kondi eza positif. Tobeta lisolo ya Suprématie, film oyo maman Belvi Kondi akomi, oyo azalaki kuna, aye okuta yango déjà ebandi. Oyo avoyageaki mpe atika ye biso nzala te, atika ye biso na surprise, si je me trompe pas, pardon, atika biso na surprise et après La Mission du Ferveur et après Suprématie. Yango. Tolobela nanu Suprématie, mpo biso tokaka na bavaleur, tokaka na bafilm na biso oyo toyaka kodefendre, o film oyo etikala génération en génération, écriture ya maman Belvi Kondi. Yaya, kotala nano film wana boye, papa JR, po eza na bato basala yango na vrai, baza ozomona babiso tozwi batemps trop ya kosala CV, ya kokende luka bamisala par-ci par-là. Samigra, nayebi réalité ya ville, nakobana otanga mwa quelque restaurant, quelque boîte oyo naleka na niveau ya ville wana nde navandaka boye. Samigra, natala asu basalaire wana te ya na ndima navanda na kiti boye, peut-être natata caméra na nga, naloba boye. Samigra, vie ya ville, so oyebi Nzambe te, okota bikotakota. Nga mpe naza na bacollègue na ngai, nakotanga bakombo na bango te parce que baza koni, bayebani vraiment mingi, mito ebouger bango kaka na nzela ya ville ya koluka mosala. Eza na bapatron mosusu oyoluka mosala, ma azoyebi biso awa epa na biso awa ndenge eza bongo, il faut ndima okóma kobima na mwana mobali, il faut ndima okóma basala oboye, il faut ndima nini ya parfum, il faut ndima donc bapesa parfum wana, donc eza bo il faut kende yango na ndako. Soki olingi obima, faut pompaka yango soso na pompe parfum wana, solo wana ezokanga ndako. Ntango moto aloba solo, nzoka nyonso ya bandeko na ngai ezokende pa bato wana. Tala niveau. Donc so oza na vie de prière to oyebi Nzambe te, eya pasi. Samigra, yango omoni papa na biso JR azosala. Et puis ngai namoni Naomi na Aziza, ngai naloba baza basi mabe. Oh. Ah. Si. Yosa bongo. Ouais. Baza basi mabe. Omoni décor te na Gesho, bakangai bango na singa te. Bayebisi bango patron na biso aa na posa ya basi na biso. Odécor ana obeta se te, abe oza mokolo, ntango yo kokende kuna, nayebi te nini oyo ekoleka. Samigra, nga na mwasi ya libala, mobali na nga abimiseli nga mbongo, abali nga, patron wana azalaki te. So nake kuna, eke abi na nga eza boye, nga eza boye, faut longola bilamba, il faut mata na mbetu, so ebongo te mobali no ya mosala esila. Mosala esila. Samika, mwasi oyo babimiseli mbongo, oyebi so lelo mosala esila, mobali na nga, Nzambe otala infidélité te, matali fidélité oyo naza nango epa mobali na nga, et puis fidélité oyo naza nango epa Nzambe, aotika ndako na nga mpiaka te. Samigra, aopambola libala na nga, aopambola mobali na nga, akokolongola biso. Soki tozalaki baportier, Nzambe amemi biso bagérant. Ozomona, parce que kotalisa déjà motu mwasi ya libala, bakabolaka nzoto nde bakabola yango deux personnes te, eza interdit. Omoni soki ndeti biso tobali na biso boye te, yaya, tobenga yango shida, tobenga yango cope. Nazwi cope ya boche moko boye, nakei na ye ya bon. Apesi nga mbongo na nga, na tie na sac, c'est tout. Mais Zamika, soki nabali, alliance oyo eza ya mosapi na nga ezoloba ebele. Naomi, oki obimi na mobali wana mpe patron oyo mpe mobali na découvrir ya mwasi na nga mpe Aziza oloba ya navandeli mai seke basalaki ye ndenge nini ti akóma na niveau ka déclare navandelaki mai. Makambo wana eza ebele, esalamaka. Yaya, esalamaka. So nga na condamner bango, mpo soki boboyaki mibali na bino, misala esili. Baza capable nde bakutanaki na papa Jia, bakutana na motu mosusu, bazwa mpe mosala mosusu. Soki lelo Naomi yo wana okomi lelo bobunda na décor mabe, mpo ani yo moko ti décor akomake nazwi basi misusu, nasali boye, nasali boye. Samigra, ngai naoloba bango likambo ya solo. Ngai nayebi eza na motu moko na otanga nkombo te. Ya théâtre kaka? Ya théâtre te. Mutu wana azalaki na mama mwana ye, babota na ye mwana. Eye kosalaka bacollègue ne bautaki ba États-Unis na otanga mosala te, mposo na bino atanga mosala, bato bacomprendre bamoko. Bacollègue ne bautaki États-Unis, baye, mais na mama mwana ye bazalaki su te, mais ezalaki mais so bakutani ye yango mpe mwa yoyebi kaka relation papa na mwana ye moko ekufa na pasi ye yango mpo mwana alongoli mwa moko mwa nini, mais relation vraiment mwa omonaka 18 ya mwasi abongami te, mobali abongami, oluka mwasi ezalaki su te. Aye kopropose mwasi na ye, abinga bamasi yanga baa na lar, tolia mbongo, kende. Yaya, asaleli yango nini? Po ata soki mutu wana ayebi ke yango eza te, jamais nasala yango. Po soki mutu wana aye kodécouvrir ke atali, abi ye abotana oyo, me nde nini ye asacrifie ye ya pembeni nanga, baokalikile, baolingela nga nini? Est ce que okoma? Okoma bien. Siko nga nakosala yango na nga, nakosala yango te. Ozomona, soki olembi nga, tame nabima epa, nabima na ndako no, nazonga epa na biso. Bapara na nga baza balembi nga te. Eloko ezangaki Aziza na Naomi, yango wana. Bon, peut-être ntango mosusu bamona efo, comment dirais-je, balengela mosala ya mibali na bango par rapport ndenge mobali neti décor, ndenge ayebisaki Naomi, abi kende, mais zala mwasi ya mayele. Mais en retour tomoni maman Bellevue r aboyi, babomi mbala moko mobali na ye, papa Blaise. Mais oui, mwasi mayele eza Bellevue, mwasi mayele eza Bellevue. Mobali ne mpe ayebaki te kende baobenga mwasi na ngai eza mpo mwasi na ngai asangisa nzoto na patron na ngai. Non, ayebaki yango te. Si réellement papa Blaise ayebaki yango, nandimi te papa Blaise ata mosala na ngai azwa yango, nandimi te. Omoni ke Bellevue aboyi, aprotéger no ye moko, aprotéger bana malgré tout, aprotéger mpe na mobali na ye malgré tout. Liwe nde ye nde baboyi mobali na ye. Mais normalement omoni ke Nzambe ata batindi bayams na mondiri babalanda Bellevue na Junior, balanda bango na suka mboka wana ya Nzambe, Nzambe abundela Bellevue. Na bango esika ete mpona okaba oluka oyo baza bafigura kaka. Eyaya, bademi principal. Bato. Félicitations tonton Yam Yambe, tonton Mindir Badieu, en tout cas ojouer kitoko wana, kutu ezalaka deya cope na bino. Ozomona, tala mibali nde babimi, obike Yamsa bimi ondie bango, ondie bakinakina. Voilà, biakazanga bato balanda yango na Bela. Bakende ma na Bela Télévision, bokonsome yango. Lelo eza septième épisode, je crois. Septième épisode ekota. Maman Bellevue Gondi, la fortune de l'écriture, oyo asalela biso mosala, bafilm na ye oyo soki asali yango elekaka inaperçu te. En tout cas toconsommer Suprématie, famille libota oye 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 oye, toujours bien. Kazanga tokota kaka 2024 oyo babi, est ce que bobanda osala kaka bango kuna mpe bafingi boye mpe borépliquer, bino mpe boye bofingi bien, bokomaniola yango lisusu na lolenge mosusu? Samiga, omoni, ngai bato bayaka mpona kocondamner, vraiment ngai nazalaka prête. Po mwana moko to abimaka na ndako ya baparent na olinga te motu moko atia parent na ye boye, aozala te, aozala te. Boni boni kuso bafingi isi Peshanga na kofonga monoko na oloba, à combien plus forte raison bafinga Bellevue na ya koloba te, ya na oya oloba kaka. Soki baotraite ngai impoli, soki baoloba na ngai boye, loba yaya, ata famille bote eboyi nga, na otikala ka Belve ya makila. Yaya na ya Belve alukanga te, Belve alukanga te. Natala kaka produit moko boye, natala mwasi moko boye. Nga Belve apesanga conseil, ata kutu sentiment kutu aya famille libota te. Na bamatanga, si je me trompe, ezalaki matanga mama Mindondo to matanga moko boye. Talaka depuis mwasi Mindondo akufa, atalisa ngai abi mwasi alobaka bêtise na TV te, sans kutu lelo nakozwa ata famille libota. Sikoyo navandaka na eloko wana motu, donc nazalaki kaka so namoni yemba moko, message wana ezongeli nga. Soki kaka namoni yemba moko, message wana ezongeli nga. Sikoyo navanda, natala boye, nayokisa famille na nga soni. Grand frère na nga poto ezalaki ya mosoka, avanda, aza pasteur na poto ya plein de gens oyo baorapelaka ye, ozoteya biso. Mais tala petite sœur no, makambo alobaka na TV. Tala degré nayokisa ye famille soni, tala degré nayokisaki peut-être mwa barelation, bagrande sœur, bagrand frère oyo mosusu basungaka nga mpe libanda, bazalaki na honte mpo na nga. Mais peut-être courage ya kotalisa nga boye ezalaki te. Mais motu moko ayokai nga soni te, atalisi nga bina nga valeur ya mwasi yango te. Ah, Belvi vanda, awumela ya motu. Soki afingi Belvi, nga na oya mpe place Belvi afandaka, yebi ke mwana nalinga nga ya solo, ya so mpona mbongo ya na okende samigra. So ezalika mpona mbongo na okende, mpo so nasengi ya opesa nga. Mais tellement nalakisaki ke mama naya pembeni na mbongo te, nabenga mare te, me apesanga boye te. Nalobi te ke nga nabonga, nakosenga te. Aza mama na nga, so naa nango te, nakomi make na tuta mama na nga, fo basala opération ya misu. Samiga, bino boyebi, me naoluka mpe mbongo, me nakoki kaka te ke nabengaka: "Allô mère, boye na mama bobo na bobo na te." Nayebi eza na moment nini nakoya nabeta porte epa na ye, ozomona. Mais soki ezali kaka ke nalobela Belvi mpo na mbongo, samigra te, akanga saki na ye mpo na nga. Nayeba nalingaki na vrai na motema moko. Mwasi aosala makambo ezomonana na miso ya bato, tokoki wana orapela asu te, ekóma ya moko lokola l'hymne national. Asala bato ebele bolamu oyo lelo baondima ye te. Sabika nga vraiment na ndimi na nga. Voilà, yo mpenza ondimi na yo kolanda lelo, kota kaka mbala moko komona mutu moko oyo soki afandi azofinga divin plus mobali ya mutu moko boye, mais aokumisa mwasi na ye, comprendre? Na comprendre. Aokumisa mwasi na ye mpo mwasi na ye soi-disant apostaki bien mama na bango, bien mutu oyo bango balobelaka. Mais tandis que yo oyo ofinga mobali ya fi ya mwasi wana, mais yo oleka na TV okumisa mwasi na ye. Eloko nga na oloba, omoni, basala semblant te na vie, réputation eza moko. Ntango bino bovanda na kiti bofinga Fally Ipupa pede, baa bato bakovanda na kiti te mpo boadore Nana. Nde eloko na oloba mpa mama Nana, mama Nana asalaki sentiment. Oui, mama Nana asali sentiment mpona logique des choses boye, deux personnes baza kote wana, place ye apostaki, bafinga mobali na ye pede, bakumisaka papa Herve. Ozomona sikoyo, soki ovandi, otali, ovandi ma yo mo ma mama Nana, ovandi, obandi kolandela bato wana, babanda nanu mpo na ngai na ngai nayesa bango nga bi ok, na opose bino, na osala bino bakonta deux personnes na bino wana, bafinga mpe nanu mutu wana nani. Otango bafinga Fally Ipupa, bafinga mpo na papa Herve. Sikoyo mpo Nana pose sila, il faut sikoyo Nana apesa bango mpe condition nde bofinga mobali na nga pede, bobanda ofinga Ferre Gola mokuse, bobanda ofinga Ferre Gola aza échec, bobanda ofinga bongo mama Nana ndenge asa bongo. Soki asalaki yango mpo a nini, apesa peshanga motema mpasi, amikosi ye moko. Mama Moteka azalaka fan na ye, mais Peshanga azalaka fan na ye te, po Peshanga sikoyo aza leki ya yaya na ye. Po ye sikoyo fan na ye te, nde bango baoloba kaka. Po ye sikoyo fan na ye nde mama Moteke. Yaya obi, nga na okondane kama Nana, nga na okondane kama Nana samigra obi. Fally aza cher, naoyebi so Fally aza cher moko. Naoloba na yo, omoni lelo mokolo président Fally Ipupa oza te na mboka na biso awa. Place kocomprendre valeur ya Fally, et puis place Nana acomprendre ke nazalaki na kingo, me nazangai mayaka. Neti na art oyo mama Nana asali, aza vraiment na kingo, maza na mayaka te. Te, nga na likambo ya solo. Samigra, yo finga mobali, papa bana nga, apesanga bana, yo vanda na kiti, otraite PD. Et puis nga nazwi mutu moko boye, mpo naza soki soi-disant soki fani, soki ndenge nini, na poste après avoir bato no bafinga mobali na nga PD. Ah non, osala yango te, osala yango te. Ozomona biso ezalaki ata bamètre 90. Yaya, nga nazalaki na koloba no fani ya Wenge, nga mbula ezobetako na zamba, kiti na motu, Werrason nga otuna nga Bianca, ozopola président amungwa te na osila te. Ozomona ti Wera koma na baniveau moko boye, nga abetela mabanga tolo te. Samiga, nga Wera bwakanga ntongo, naza na mwana maison mère. Wera azwi nga, naosala na Casino Carnaval, alongoli Casino Carnaval, eboyi nga mosala esi na Carnaval, asimbi nga loboko, atiki nga na toison pa mapata. Ozomona nayaka na zamba, so mpe nayela zamba avant nazonga, Wera so efabisa bamaître Janjiko, ayebisi babienvenu tantu, bozwa mbongo ya transport, bopesa mwana azonga. Badete ya kimpu, molimo epema na kimia, bapesa transport, nazongi. So mpe mokana remarque na oya na zamba trop, akatisi nga makolo nati mwana akota te. Wera wana, ozomona sikoyo nakoki kopermettre te namona mutu moko boye. Omoni ndelo nakolo basie mpe ya mboka, ozomona la zamba ezalaka temps par temps. Peut-être nayebi te période oyo nga bana oya na zamba, mpo nazalaki na Letisa Lumière, nazalaki na basan Calbar, tozalaki ba Le Fils Célèbre, balidobi, banani lisusu tozalaki na bango na balazamba, banani lisusu, Joli Ndombola na Lwanda, tozalaki na fimo mpe boye boye, azalaki mpe kaka na terrasse na zamba monene ya pembe boye. Bapériode wana bazalaki na la zamba, bayolande foto, bablandine nini, bablandine Louise akufi. Donc tozalaka vraiment joli mwana outa na camp kuna, na camp na Lingwala, baleki ebele nazo biso batemps wana. Sikoyo biso toyala zamba, donc osentir elongi ya bana ndako. Mwana moko awuta Braza bo aya na français, Werrason alobi motu moko fa mata défendre la zamba na français, c'était moi. Ozomona Samigra, kasi no place nauti na Werrason, mais Karine banofinga mampata. Nayebisaka Karine, nga bi mokonzi, nazala no bien wana mama pa, en plus a mosala Nzambe. Karine ayokaka, tika. Karine atikaka su kotouche Werrason te to kotouche mampata te. Mpona nini? Nazo reconnaître valeur ya Werrason wana. Natali te ke nani aza, soki nani, soki nani, beaucoup plus notalaka ke Werrason na banosala nga nini ya bo anakoluka mpe d'autre part éducation mwa malamu mpo na nga. Siko mpona nini te Nana Ketchup akokomprendre ke bato bafinga mobali pede, papa bana na yo? Yango yo nalobi, baokumisa ye, baosepela na ye. So eloko esanga nde esanga mona mona bomoto ya moto ezali te, parce que vous injuriez l'homme de Nana Ketchup. Ketchup. Maintenant, vous venez aussi ya kosala ye baéloge. Ya kosanzola Nana Ketchup. Aposte mama Muteke, vu que aza fani ya mama Muteke. Omona, entre guillemets, eza lokola bato moko nze baa na mitu esala te. Na logique des choses, mitu esala bango te. Po d'abord mpona okumisa Nana ke tika olinga batraite Sara Tola, ye fanda ofinga Nana, Sara Tola tika ofinga mama Nana te, atalisi kaka Nana Ketchup mare. Est ce que valeur ya mobali longa yo comprendre yango? Fally aza bijou, alongola Macron France. Faut comprendre ke Fally ndenge aza bongo, aza nyonso ya RDC. Alongola Macron, tala valeur ya président ya France. Fally amelisa ye Castel na Bandal. Yaya, siko moto abongo vraiment Nana Ketchup, oposte sila e mare, oza wamuta basentiment mabe. Komona lokola mutu moko kuna. Alobi mutu moko te kointerdire bango batanga nkombo ya mama Belvi Kandi aza te, parce que soki actualité ya mama Belvi Kandi eza, so il s'agit bafinga ye, baya kolobela ye, mutu moko te akoki kointerdire bango batanga nkombo ya mama. Balobi place moko olobi ya bien. Soki actualité ekoti, so esengi bafinga, baofinga. Vraiment, est ce que bino na ndako bozwaka temps ya kolanda baémission na bango bien te? Borépondre nga, est ce que bozwaka temps? Moto azokana soki actualité ekoti, akotémoigne malamu te, maokana soki ya kofinga, ya finga Belvi. Belvi asala nini? Boyebisanga, Belvi asala nini? Belvi aboma nani? Mpo mutu lokola mwasi oyo esanse asuka mboka, alobake soki actualité ekoti, mutu moko ata aza na monopole ya kotelemela bango mpona koma Belvi. Est-ce biso soki actualité mo ekoti mpona mama Sila Bisalu, natanga makombo ya mama Sila Bisalu, yaya, peut-être ya mosusu mpona loba ngo, nakoki kotia na basobriquet, nakokende yango so na bandenge nini, so ndeni, mais kokota na profondeur boya na opesa na otala nanga bite esila icône, elle pèse. Nakokóma ti na baniveau wana te. Bango bakomaka, ozomona yango, omoni eza, ça dépend baéducation. Omoni mama mwasi oyo aza akutani na mobali oyo na nkoi, azwi, ake na oyo ya turbo, ake na ye, ake na oyo ya tembo, azokalikile nombre ya bana kobota te, aoyeba te, manquement éducation. Singa oyo bana likambo solo, po soki bazalaki na éducation, baotanga bana na misapi te. Biso tous amika toboti babana moko, parce que tant toye comprendre, toye comprendre que eza baerreur, eza baaccident vie, parce que ezema ya liboso, mutu tout na famille ne baaccordake deuxième chance, mais so ekomi ya mibale, ya misato, 4, 5, yaya, ame fo ozala na liboma. Omoni ke manque éducation eza makasi na ele na bango. Yango omoni ata lelo Belvi asali bango eloko te, bakoinsulte Belvi, po déjà na mitu na bango baozela bamona Belvi bongo. Lelo nayebi te, bazelaka ma Belvi, amona Belvi mutakala, bazwaka mutakala ya Belvi, batiango na TV. Mais boyebaka ka nde bosatangaka nango, mutaka Belvi ebimi na TV, oui, boyeba Belvi olia te. Topesi exemple te, yaya, topesi exemple, totalisi, totalisaka point sur point. Ozomona bango mpe bapublier bango, basatandaka te ke jour bakopublier bango. Ozomona, alobi te ke mama ya biso Belvi aza moto ya bagenre wana te. Topesi exemple. Lelo mpe kozala miso azalaki na ndako ne, bavandi na bango na papa, bavandi, atosala na biso video moko bo, basali video na bango batelefone, bayibaka telefone, telefone ebungaka. Bato ya mitia mabe mpe bazalaka bongo na kotika mpe telefone, trop confiance, azwi telefone. Ozomona, mais boyeba, Belvi akonda te, Belvi olia, Belvi olata kaka kitoko, Belvi akoma lisu makasi mpe succès eza su makasi epa Belvi. Mpona nini? Mpona kotalisa bino ke oza bamal appris. Oui, okotala déjà moto azokana ke soki actualité mo ekoti mpona Belvi, nafinga Belvi. Tension no eza nini oyo okata na nerf pamba? Omonaka mokolo mosusu baka be, otikali mpe ka baba na be wana, okoma okende ka be be be, loka papa azobaka ti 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 président, ti président nde bino botikala. Pardon. Merci pardon. Beaucoup, Bianca Nzanga. Mais mutu oyo olobi ke aza icône, mais soki otala bango moko, baoloba ke bango mikolo nyonso na bafilme oyo osala eza neti oyo obwakelaka bato bajeton, ke koloba neti botonga ngai na nsima mokongo na ngai, neti nalandaki ndeko moko mpe kuna ya communicateur na bango mpe communicatrice oyo oloba ke mama Muteke aboyi na ye batongaka ye te, monoko mopanzi oyo aotongaka ye na batournage eza lokola aobimisa, aoloba ngo, mais na kati ya scène azobetabeta bapiques. Mais pourquoi pas aleki ne kala émission te, aloba bato oyo nyonso? Omoni mare Samiga, mare aza na actualité te, mare aza na actualité te. En plus mare mpe aza na film malonga te, film malonga eza te. Ozomona. Malonga eza nde nini te? Parce que ye moko akomaka na ye te, akomaka te. Ye akomaka te, moto akomelaki nani koti? Bo excuse nga, pardon. Mela mai, yaya, tomelaka mpe mai. Beaucoup plus moto akomelaki abeda chou. Ozomona, so mare ye moko te avandi, aotala ke. Obika mère alinga no miniature makasi. Alinga yango eh. Oh, yango akumisa, apesa bango bambote, bato oyo nyonso bapese. Kutu bongo te, abenga nani kombala fille ekimi ngai, abengaka ka bafille na bango moka, bango na bango kaka bato batourne epa na ye. Abenga siko moko yaya, yo ozobanga miniature, yo obideki nga alinga batianga na miniature, alingaka miniature makasi. Mère alinga siko balobelaka ye, batia ye na miniature. Siko mère amoni ke oui, mère amoni kaka ke Bellevue ozalaka likolo. Bato nyonso nde basalaka promotion ya mama moteke ya mère na bango, baosala yango te. Bango tu baza kaka na nkombo ya monoko na monoko na bango, kaka nkombo ya Bellevue, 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 Bellevue. Sikoyo ye moko mère avandi, atala bi te, bapeti oyo ba bayuma. Sika nga mo sikoyo naya nabetaka yango sikoyo na ndenge ya banini, naleka no émission. Naleka na émission, atika obetaka bapiki bapiki na. Leka na yo émission, mère oza libre, leka vraiment na émission, beta mandoki, parce que oza na mposa actualité. Beta na mandoki, zala na kimia, etama nango te. Leka kaka na pete na émission, émission, partout émission, kombona eko kozonga yaya. Film eti oleka, film makasi eti oleka yaya, ba 60 ka, ba 40 ka epa Bellevue, babiloko wana ezalaka ta. Ata na première épisode ya bafilm na biso, ata na. Na babi bango film etalama, bino bofinga ye, boza ba 3 ka botalama ya mo, botalama ba 2, ba 3 ka. Biso telefone na ngai yango eza we. Te, na baémission, na film te. Yaya, bana bakutu ngambi atalamaka ba 100 o nga teta nga nayesaka bango, nakokeluka nganga te, nakokeluka quartier te, nazwa nakoma bima na nganga na quartier, mpo na quartier aloba tika nganga kutu akoma ya quartier, kutu akoma niveau paso ya motu libumu, paso ya spectacle. Omoni nga ata bamatière na bango na oyo bano, nazwi susu mama na matière ya moko, me naokana ezoka yebi ka Bellevue. Ah, Nzambe, ah. Merci beaucoup, Bianga Zanga. Émission nango mpesa bambote. Ah, bamatière na bino eza ntango banozwa quartier, bokeni na Njili kuna. Botika so boye pa Bellevue, ngano aza boye, nazwaka bainformation ya bino na source. Père na biso wana akufa, mamata miniature, naoloba na yo, nazoyebisa yo. Cercueil ya niongo te, mosusu mama Yolo azalaka na papa mwa mokolo wana, obwake bamusicien abanda ozwa siko mobali na quartier wana. Omoi ntina oloba baokama, omoni azwa information wapi? Abanda ozwa mobali na quartier, anomeme mpa papa na mokolo na Njili, anomema papa na siko kuna, anomisa quartier wana leki na ye mpo balia papa na mbongo. Me papa biso molimo nde mpe ekufa na siko papa na biso yango mpe. Ayeba mpe te. Ye mpe azalaka na makambo na ye, ayebaka na yango siko tema. Ye mpe azalaka ne mpe déterminé, il faut asala bo azongisa eloko moko boye. Yango omoni père na biso mpe anokende yango kaka bongo, ayebaki azalaki na intérêt mpa ndeko wana. Yaya ta naza na babwaka ye moto monene ko. So ye sœur wana nde aza kobima na quartier, aoke mpe kolia mbongo epa ayebisi papa wana ke quartier. Leki na ye. Yaya ta naza na matière na yo, koyaka te théâtre, koyaka te ya Yolo, koyaka te, naza na matière na yo, na opikisi o crise, ozomona Samika. Oyo cancer, oyo asala cancer kaka Yolo asala oyo cancer wana, oyo bacancer esala eti papa bato akufani kaka boye. Kenda ya sa papa sa daichu, donc ya vraiment il faut se méfier na Bellevue wana, mama na délivrance ko na délivrance. Boma mobali oyo mpo asala théâtre. Mwana wana aza alone weekend. Alone weekend. Tambola mabe yaya, nzoto malili. Boyo otyaka minoko na bainternet, baCV pola, baCV beba. Yango omoni papa na biso wana akokaka biloko wana te, abelaka. Yango omoni akoka biloko wana te, ebeta mpe retour. Omona atambola mabe, atambola kitoko te. CV pole ebeba. Ntango nayoki lisolo oyo, nafai natenga bia aza vraiment moto ya makambo atuka. Samika, napesi kaka bambote. Ah, en tout cas napesi mbote na Tito Dacosta, na Karine Zanga, Joseline Kialita. Napesi bambote na ngai na meilleur couple, Jean Paul Kapinga, motema bato ya mama Nancy. Avie numero nebungaki. Mama Nancy, mwana bino ye. Napesi mbote na ngai na mama Sakina depuis Paris. Napesi mbote na ngai na Mamita Duma depuis Belgique, na la mama Shera Mwasi depuis Londres. Napesi mbote na bami na nga basket, Doris Mwamba, Niki Soka, Rosi Mbuya International, Kabobo International, Fati Kitenge, Miss Margot, Tonton Grace et puis papa Niki Bams de Brazzaville, Chico Sana Chapo. Mbote na bino vraiment. Matondo mingi, Biaka Zanga, etuluku ya bato oyo baolanda biso na mokili mobimba. Merci mingi ya kopesa ngai ta na yo, ngonga na yo, tosala analyse oyo. Je vous en prie mingimingi, tos'abonner, toliker, tocommenter. Famille Libota, en tout cas année 2024 oyo, focus, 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 focus na produit na biso maman Belvi Kozila Patrona na bafilm na ye. En tout cas bino bofinga, bino boloba parce mama Moteki akomaka te, elle ne sait pas l'écriture, elle ne sait pas écrire, ayebi kokoma film te. Sikoyo la fortune de l'écriture, notre patrimoine, mama koma koma oyo asedonnaka corps âme mpona kosepelisa public na ye, mpona kosepelisa bafans na ye. En tout cas Nzambe alola abomba ye. Mpe mikolo tokoma olobaka au nom de Belgique, au nom de Belgique. Toujours un grand merci à Dadju, azalaki nsima ya bilili, et pourquoi pas aussi à Anthony Bofasa oyo aza na machine kuna oyo bimisa biso lisusu kitoko na kitoko. Famille Libota oyo, tonton Yamse Yambe, babote na yo, tonton Muzirba, pourquoi pas aussi tonton Taji Ngalapa, noko ya noko France Lomba, noko sans monteur, aza na matanga, akufelaki oncle na ye. En tout cas famille Libota, to assiste ye, tolakisa bango ke tolekaka bango na ebele e libota mobimba. En tout cas tozala vraiment kitoko po makambo bien eza na 2024. Tokutani mbala ya nsima soki Yesu azongi te. E merci mingi, kimia ezala o mabota wa biso.